Misa ya mawa ye oyo baninga ye oyanga mesi ya mawa esango ndamu na ngai nani akoyambela ngai misa ya mawa na jo bakali tonton fila oyanga mesi ya mawa sango damu na ngai Willy Carlos eyambela ngai azalaki awa yambo te butu ekota na mboka ntongo bande etanaki atelembo te na nzelo akeye azalaki awa yakomisaki bonheur mystère na ngai ntango bande etanaki nga telembo te na nzelo akeye ah. Oleki wapi ngai obombami wapi yaka koboma moto oyo opelisaki eyaka kobuka eh, bamire ya boloko na ngai naboyi nazala mwana wana mboka bisengo. Congo Lisolo. Ça c'est pour toi, mon colonel Jean-Pi Yave. Qui le savait? Et toi qui le savais qu'un jour tokutana lelo na Jansi Luonda. Hein? Misa ya mawa ye oyo baninga ye oyanga mesi ya mawa esango ndamu na ngai nani akoyambela ngai misa ya mawa na jo bakali tonton fila oyanga mesi ya mawa sango damu na ngai Willy Carlos eyambela ngai azalaki awa yambo te butu ekota na mboka ntongo bande etanaki atelembo te na nzelo akeye azalaki awa yakomisaki bonheur mystère na ngai ntango bande etanaki nga telembo te na nzelo akeye ah. Oleki wapi ngai obombami wapi yaka koboma moto oyo opelisaki eyaka kobuka eh, bamire ya boloko na ngai naboyi nazala mwana wana mboka bisengo. Nge moto ata batika ye nalilita nji jour bamemelaka ye na mwa bouquet de fleurs yo moko otiaki mpo entre ngai na paradis lelo okomi na katikati boni okomi kokoma moselu na maboko ma ngai mayo vima mwana mama olobi nini oh. Eyala nga wana DJ eskoponeli nga vraiment liwa Elodie lipasa okozonga jamais Ange mapesa olobi nini mama Eyala amour yango eske eza ye motema eske oza si eske eza merdi nga mikolo ebele eleki awozo mitungisa se mpo na ye esandra kazadi nga mwana moko mayami zoma ngai nazobomba na molangi mpo mona pasi na nga juoko nga pelepele yo po nga atongi mwa ndako mwa kikuba mpo natala mpe mpo ekoya na yo juango. Obi place esalaka plaisir yaka koto mingi lokola nzoto eboyaki elamba kobosana ngai te aokokenda makoyi ngenjinga moteme kobonga te nakokufa nanga elase mokolo okoyai. Kitoko na yo eyaki na konguluma. Elo ememi nga na mokongo ekomi kokenda na nga na banzela oyo ngai nano nalekaka te nga mopepe elekaka ekombelaka nga lopango kasi obanda olekolo na mbonge na motema nga ngai ah. Kitoko eleki yo kolula ekomisi ngai lokola analfabete bamodamu ekomi pasi yango na nzembo na nga olie demo ejemi mon cœur bolingo na ngai na boye ekufa lokola ndoto ya babai présence na yo ezali feti njizonga leu lebas david mangaya leu lebas mamila Leo kama mvua sakele mola Ngalele mama Congoli solo. Nga na besoin nabeta bébé bébé moni na bébé bébé après na osangisi bango. Ah, Chuba kota quoi. Bébé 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 wanga wa motema ye basi eleki nabungi nzela na nzoto esila ngai nyonso ye nakoma denge nakoma bwenge mama yo maya posa kitisa motema etalaka na ngai. Claire du Pharaon. Erike Kudia o bebe wanga motema o pasi eleki nabongi nzela nzoto esila ngai nyonso nakoma denge nakoma bwenge nga mayo maya posa kitisa motema ezalaka na ngai. Fotokopi na ngai kudia bebe na ngai oyo ya elengi biberon na ngai oyo ya bomwana Erike kudia na susi ndongala moto akoa pardonne ngai wayo na boyo kundanga nazala nuko vivre. Le boss. Go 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 fungola ndako nga na batama. Go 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 fungola ndako fungola batama. Awa libanda nokoba koyiba zo mekana bipai oyo kuna etondi bameka bametiola mpe bayindo me mwindo mpe ya pamba pamba te obe mwindo ya ngolo ngai ekela mwanzambe oyo oyo alekela vraiment ntango nani alokota ngai yoyoyo apesa ngai ata libandi ya zuka nani alokota ngai yoyoyo ata na mwenje ngobie moko ya ngai James baninga batieli ngai emise o nzambe na nga bolingo ekomi okati ya mosisa oya motema na ngai ye oya bomwana boye na deception ya bolingo ekomi kotinda nga na ba n'importe quoi nakende na nga nakende ongoma na nga te mofutela tala lilita ye nyonso Merci quoi. Congoli solo. Omoni napesi nzela. Yango wana mpena. Ya. Bolingo ezali université. Esenga kokenda nango tina suka. Esenga koya kozwa ata mwa doctorat. Na kelasi moto tolingaka azala le premier. Contrairement na kelasi na l'amour, moto tolingaka azala na ye le dernier. Na la vie ya moto alingi, wala Joyce. Et dernière pensée nalalaka nango ezali yo. La première pensée nalamukaka nango mpe yo. Elimo balanga nazwa mokanda mboka diamant. Mpo yo ozali diamant. Bestu na nga kasi diamant te babumbaka yango na poche. Na motema précieusement. Précieusement. Bomba. Quelques salutations na bato. David nandimaka Nzambe osalanga na bolingo. Evoyo ndima kozala wa ngai pour toujours. Epi obalanga koma mpe otuta tolo. Neti bato oyo bazala bambongo ebele. Na nzela bakomobenga ngai mpe prêtre. Asi prêtre ya bolingo ebele. Congo Lisolo. Tout est à moi, il y a les jours et la nuit, il y a Tongosa. Le monde est beau, le monde est fou. Ah. Qui le savait? On a confié au mandat, prima performance à bolingo. Actionnaire majoritaire ya motema na ngai. Ngai okoma ata rime te, nazokamwa ndenge oza poète. Na toujours généreux sur la scène ya bilengi. Ngai rejoindre ya ba plus grand pianiste ya plaisir. Ça vient même faire parcourir le monde entier à bord. Sauf votre respect, arrêtez-vous là où bon vous semblera. Embaucher sentiment et puis débaucher bolingo. Abondeli yo koporte atteinte na motema na ngai te. Alors discrété ya bolingo souffrage na nga ta faveur. Mpona yo mon élu, candidat à ta propre succession. Naboyi vide juridique na motema na nga. Na bakulise des amours opesaka nga ata sourire. Ata soki olameli ngai kolia nga na mino te. Fiba ngai feuille de laurier, tia ngai pembeni bwaka nga tala fulu. Évitez ba émettre na conscience na nga. Congo Lisolo.